Ya pasi ekomelaki protocole ya chef de l'Etat oyo ndako epelaki moto oyo ememi ye mpe na bana. Kasi ya pasi, mwasi na mwana moko, selon ba informations, alalaki na eglise. Kasi wuta makambo yango esalamaki tina moyi ya mokolo mwa lelo, mwasi ya protocole ya chef de l'Etat azomonana te na mwana. Selon ba informations, na eglise ba confirmer que mwasi ya protocole ya chef de l'Etat akomaki kuna te. Likambo ya pasi oyo ekomi na ngambo ya mokonzi ya mboka, biso bapanzi sango tobwaki mbela na likambo ya pasi oyo ekomeli libota ya protocole ya chef de l'Etat. Suivez ces images.